doigts passer. De reprendre force, évitons la main cachée. C'est possible de voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs séchés. C'est encore possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est encore possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir bien faire la joie de ce qu'on a aimé. Oui, c'est encore possible de reconstruire ce beau pays. Il y a de l'espoir, de la réussite pour cette nation bénie. C'est encore possible, la grâce est divine. Mes noir et le qui n'a quatre n'a boca Bruxelles, tout le qui m'a gongwa mokondite, malgré sa misala menene, mais tout le qui to yo kaye, pambate, tout zali pesant en posa to yo kaye, tout singel na orientation. Yango bon to kenya ki soumba ou na biro ya, mais son oreng bandaza mokwa tumba, pendant que tout naye, urgence et zali, so qui a kou koya kope sa misou manoba, moko tomi balé, na mituna yo, pepe a lingia ye, ba pambate, pepe a zali souverain primaire. Allo, alba ki oui, lelo mokonda mposo yango toyambi besonore mbandaza mokwa tumba poto tunda ye mituna nikolo na mesh noire eleki na mboka Bruxelles na Belgique pardon bango bazali ko benga yango conclave biso to benga yango mesh noire pambate makama mazalaki na kati na mesh noire yango. Allo studio na bazi besonore mbandaza mokwa tumba koti tukukanga mongate pambate azali na misala ebele president honoré mbandaza mokwa tumba mbote na yo sika yo zwami. Mbote lekilibita, mbote baleki nyoso tu, epi bandeko ya mboka Congo, oye bazeko yoka biso, ezala na diaspora pe na kati ya Republike Demokratike di Congo, na pesi bango banso mbote pe kimia ya kolo nzambe na kati ya mabota mabango. Merci, Monsieur Dorumbanda, na bazi iti na zonga di kolo na sante na yo ezalite, sante na yo, na zayaki na yo, eza makasi kolongono, loko la peja e gran atlete. Mais le lot makambo yeleki na mboka na awa dibanda ya mboka na Belgique ba Congolais ba lingi ba yeba koyeba na bango ezali nini pambate ndenge tozalaki na yo na mboka Berlin
otelemaki mpenza likolo ya makambo wana te pamba te ezalaki ngongo bango bazali kobongisa yo ozalaki en passage na mboka Berlin. Alors lelo mes wana esalami me tokamwe bango na bango esika mes wana esalami beaucoup de politiciens babandi kokamata distance na likambo esalamaki kuna me na gouvernement ya baokupant na kati na mboka bagangi balobi a complot contre ba institution ya mboka. Alors biso tolingi toyeba mpenza soki yo kokopesa biso nzela nini makambo esalami et puis diaspora na libanda balobi te tozali fâché fâché. Alors tozali kozela mokonzi apesa biso borientation balingi bayeba mpe lecture na yo na manso oyo eleki kuna na mboka oyo tozali kobenga bongo Jeanval esika nini mes noir esalamaki. Yango peuple congolais alingi ayeba osambo osembola biso opesa biso nzela otalisa biso ndenge nini na Kinshasa balobi oyo ezali complot contre ba institution wana occupation autonomie boye. Alors biso tolingi mpe yoyebisa biso comment bato oyo bayaki lelo bango bapolitisie bazwi distance na ba resolution ezwamai kuna mesonero ngbanda za mokwa tumba na kozungisilo maluba peuple congolais na libanda mpe na kati na mboka bazali kozela yo maluba mboka yo président honore ngbanda za mokwa tumba. Merci mingi lekilibita mo ndenge yo moko zimoni motuna na yo eze molai mingi eze ata na bamituna mitano na kati ndenge na noti o permettre ngai quelques minutes pona kuka kopesa bino lecture na ngai pona maso oyo euti koleka na koloba nini lecture me liboso ezali réponse oyo ngai nalingi kopesa en même temps na bandeko na biso ba congolais oyo ba mi retrouvaki na kati ya mes noir oyo esalemaki na Jeanval oyo bango babengi conclave soki nalobi nazopesa bango réponse c'est parce que bango après congrès conclave na bango batindeli biso ezalaki mercredi ya poso oyo tozali na yango le 15 batindelaki biso un envoyé officiel un des leaders oyo akamataki part na kati ya conclave wana mpona koya kopesa apareko message nayebisaki ntango vice-président mpo balekaki epai ya vice-président national ndala wandala ayebisi ngai nayebisi mpona kotuna eske akutana na ayamba mo nini délégué wana mpe basolola nayebisi ye nalobi leki biso tozali ferme te nous n'avons peur de rien kende yamba ye yoka message nini oyo ya ye na yango e oyebi ligne de conduite na biso e biso tokopesa bango mpe réponse na biso efi effectivement ayambaki délégué oyo batindaki bato ya conclave mpona koyebisa que maintenant kuna na conclave basangani ezali rassemblement de tous les congolais pote babengana kanambe na pouvoir donc ezali eloko ya bana mboka biso nyonso tokutana wana tobengana kanambe une fois pour toutes tosala baélection mpona kotia mwana mboka aye na kati ya dynamique oyo wana balingi teke apareko atikala pembeni il faut apareko ami investir na bango ngai nayebisi bino mpo ngai na oyo nyonso oyo elekaka na kati mpona ngai po moto oyo azai employeur na ngai ezai bino ezai peuple congolais ngai nakosalela bino biloko ya nkuku teke nazosola na bino likambo mosusu mpe epai mosusu nazosala autre chose. C'est pour cette raison que réponse oyo ngai nazopesa bango ezali lecture oyo bino botuni ngai quelle est ma lecture de la situation. Lecture de la situation oyo nazo kopesa bino eza en même temps réponse oyo ngai nazo kopesa bato bandeko ya biso ya bakongolais oyo bazalaki na kati ya conclave oyo batuni biso ke tokende komi impliqué na résolution ya conclave na bango. Baleki na ngai soki botuni ngai lecture na ngai mpona oyo nyonso eleki na conclave ya Jeanval nakoyebisa bino boye nasila kobanda korepete bino yango mbala na mbala baleki na ngai ke soki olingi koyeba
mutu oyo azai na tina ya likambo. Luka oyeba nani aze ko finance. Soko lingi ko yeba orientation d'un journal. Il faut luka oyeba financier ya journal wana zanan. Parce que biso ba kongole toze ko kufa bozo ba kakaboy. Tozo linga ko yeba bato yo boye ba maboko yeze ko guide makambo nyonso yeze ko tambola contre biso te. Ba kongole ba ba na ba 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 africain mususu ba lati comme gant mais bato bazo sala makambo bazena maboko na bango po ba yeba couleur ya po na bango te ba lati gant ya noir wana yeze ba marionnette congolaise pe africaine. Banani oyo ba financer conclave. Question eloko ya liboso bino boye ba yangwana. Qui ont financé ce conclave? Soki o répondre na question wana, bongo okomona rido mobimba eko fungwana. Baleki na ebisi bino ya ngombala na mbala. Pe omoni makambo na ebisaka bino, ba fe oyo tozo kutana na ngo moko eze ko tali sabiso ke situation na joye bisabino ezali vérité. Na lobaki na bino pe na répété bino mba na mba na bi batu oyo bakendeke ko kutana oyo bakutana ka na Berlin. Tango ba découvrir Afrique pe ba kata Afrique en morceaux. Me ba kamata ka Congo ba lobi ezali propriété na bango. Ki lelo na bo, na bongo na bango ba yebisa bana na bango abi mabelo eze na centre Afrique wana boye ba kezali ya bino biso to kamata yango bino so bo lâcher yango bokumona bana bino ba kokufa nzala bo meka ko lâcher morceau o ya mabelo eze na centre ya ko ya Afrique o ba bengi République démocratique du Congo ba benga kango Zaire ba benga kango nini Congo belge bo meka ko lâcher yango te de propriété na bino. Mes frères, na 1960, Tango Lumumba a réclamé indépendance économique pour que Congolais a contrôlé l'économie en Boka. Et là, on a bakolo ya bilokwana, ba benga ki bango, nini ba haute finance belge. Et les kouana dans les années 60 et 70, bazako la haute finance. Les lobbies sont benga bango les lobbies mafieux on a nazo bino les lobbies mafieux ezekaka bango vocable sémantique ils ont changé mais les hommes restent les mêmes bato yoana oyo boye ba atakaki Lumumba tango Lumumba alinga a joué indépendance économique contrôle et là qu'on a une haute finance belge wana basalaki sécession katangaise. Bazwini ni marionnette congolais. Une marionnette congolaise chumbe, bakei basali nango sécession katangaise, po ba contrôler Katanga. Échoué. Na 1965, lorsque Mobutu a joué pouvoir, tango bango batie na pouvoir, Mobutu a fungoli miso. Dans les années 66-67, tango a yé, ko boto lo bango, union minière yao Katanga. Et là, qu'on y n'est les kaki. Parce que, biso ba congolais, tozo bo sa na histoire. Mercenaire, ba zao benga ye Jean Scram, na Bob Denard, na 1967. Ba kende ke po ba exfiltré chombe na prison, na nini na Algérie, et pa ya zaki po ba kende, ko refaire sécession katangaise et chouaki. Toujours cette même haute finance. Bon mona ki ba ataka ki Bukavu ba ke ko atake Katanga. Ezala ki kaka cette même haute finance wana ezala ki derrière. Et le kouana kamata les archives. Kamata même ba journaux ya époque okomona ndenge bazaki ko nini atake ya nani ya Jean Scram na Bob Denard na Bukavu pe na nini na Katanga. Haute finance wana sikana ngi ko pesa bino témoignage o yangai moko sur bateau ba financer toujours haute finance wana ba financer nini conclave o ya Genval ponga na yebi moto ya financer conclave ya Genval ngana botanga kombote potoze na kati ya bitumbo ya se ama na ngi ko pesa ngo prétexte po ba luka ko dévier nini débatte
Mais bino boko ye bay. Boye bi na ebi si keze la haute finance belge, la mafia belge. Bato yo bakamata ki kanambe batiye na pouvoir. Ce sont les mêmes. Bango wana batu ba organize biloko wan. Na kope sa bino encore des détails. Na 1995, un membre ya haute finance wana, ya mafia wana, na benga bango plus la mafia. Bah, y'a qui commande en gai comme conseiller spécial et président Mobutu. Na Kinshasa. Moko na moi, y'a commande en gai lobi, monsieur le conseiller spécial, na y'a commande en yo, pour na conseil la yo proposition, so que, au réussir pour, nini, deal yo, c'est l'affaire de votre vie. N'a bi, quel est ce deal? Abi, non, c'est une affaire à la fois délicate mais facile. To yebi na kat ndenge to moni tout autour ya Mobutu Mikolo Yoboye, l'homme qui a vraiment nini l'oreille de Mobutu, c'est vous. So ki yo au réussir ko convaincre Mobutu a te que la biso les deux montagnes ya déchets oyo ya Jekamin, vous avez 50 millions de dollars na compte na yo. Wow. Na ebise na bi 50 millions de dollars. Donc, soki bino, oyebi, loko langa na zaki formaté na ba école na bango, na ebi système ya fonctionnement na bango, mon cerveau réfléchit, réagit automatiquement parce que je connais leur système. Ana tounye na albi, mon cher ami. Soki bino bondimi bo pe sangai 50 millions de dollars, kakapo na convaincre Maréchal Mobutu a cédé bino, à Tekiselabino, les deux montagnes, il y a déchets, comme vous dites. Alors, qu'est-ce que vous gagnez, vous, pour me donner à moi un individu africain, au Bozakan, en considération de 50 millions, c'est que vous devez gagner des fortunes. Ah non, vous voyez, on veut être juste, Nabi, aller raconter ça aux autres. Nabi, bon, Tikiranga étant, Nazo réfléchir. Dans l'autre temps, n'a qu'au monde à Maréchal Mobutu, n'a posé une question. N'a le Maréchal, est-ce que, t'as là, li tambo, bah, ou tu ko yebi sangai? Quand on a yebi si, et si, li, à katani, na woseka. L'obi, aminga, n'a pe si, réponse, n'a pe sa ki, na motouan. Abi, abon, donc, yo, yebi, valeur, et à, deux montagnes, et à déchets, ou en a te. N'a bi, mais Maréchal, n'a sa, qu'en a chekamine, te. N'a na mon, n'a, ce sont les montagnes de déchets. Moi, je me demande même pourquoi ça gêne. À Katani, on va rester Kabi un instant. Il faut appeler Nathalie, ça y a quelque chose. À Mati, Azaki na Kawele, à Mati na chambre na ke a zongi na document de 8 pages. Alors, bien, na luki version française, il y a document, na monite, yo tanga kanglais, tanga le document. C'était une étude à Charjaki, ancien PDG à Jekamine, Umba Kiamitala, avec une société d'experts. Il y a beaucoup à moko en dehors, il y a ba occidentaux. Na kotanga kombo na bango te po bazai bato que lobby to sengere na bango. Ba sale lié étude secrètement avec nini umba ki amitala, ba kamati be échantillon ya biloko wana ba ke ba sali na ba laboratoire pe ba ye ko ye bisaye, ba sali évaluation, ba lobby ce sont des milliards. Na kotanga la bino montante nini bat nini mouto abi o moni biloko wana c'est le trésor national. Taratino va proposer à moi miette na bi marché, je connais leur système. Ce que balou ba puis 50 millions, c'est que ça vaut des milliards. Mes frères na zolo de la bino yango, parce que motu oyo wana oya yaka ko sale langa proposition wana ye azonga ki tangwa kei kanambe na kanana na Katumbi, ba pesa ye, ba tekela ye, na ba tekate ba pesa ye, les deux montagnes, ya déchets wana, qui coûtent des milliards. Kaka bato wana, ya nini ya mafia belge, bango wana ba tu ba récupérer, pe bo yebi bango. Mais bango wana ba tu ba organiser biloko yobo. Donc, ce qui n'a zolo, na mi attardé, mou kepo na yango, eze pote, boye bake, e biloko yo nyon so, to zolo boye boye, e zali, nini, nengena ebisa bino, les lobbies,
oyo ba organiser ba planifier makambo nyonso to rekonto zo connaître ngo depuis 1996 tilelo pote mboka na biso ezala occupé ezala pillé ba utiliser ba praxis rwandais et ougandais pona kosala mosala oyo bango kaka wana ba mes amis qui ont fait le travail d'où le choix à Bruxelles. Belgique ezala qui choisi par les organisateurs parce que bango ba tu bazali ba organisateur et comme biso ba africain ba congolais particulièrement toze ko souffrir mingi encore na syndrome de larbin l'aliénation mentale tomi libéré nano na esclave na aliénation pe na esclavagisme vis-à-vis na ba belge te mentalement psychologiquement tozali toujours rattaché nanini na ba belge. Voilà pourquoi makambo yonso et kei ba réorganiser parce que ba moni que to komi na tournant décisif ba récupérer et j'ai une sorte de reprise en main ya ba situation loko moni ba organiser biloko yonso to pe omoni soki ba to bazolo belabino ke a voilà to sali réunion babani koko sabino a ezala kinde UDPS moto asali alors que j'ai UDPS c'était mais bato ba organiser biloko nyonso tout wana ezali ba les mains ya ba occidentaux oyo ba organisa ki pillage oyo ya biso ya 1996 et bien kaka bango wana bato baye ko récupérer la situation pour échapper na maboko na bango te donc ozomona ba complice na bango ezali nini ba complice na bango ezali kaka bato yo bango ba utiliser ki d'où lokola bozo comprendre voyage ya ministre belge Renders na Kigali ezali le hasard te akende ki parce que bato yo praxis na bango ezali Paul Kagame ye moto aze ko sale na bango misala wana nyonso oyo ezo le kanamboka na biso. Je vous ai donné dernièrement Lubitana Grégoire le nini le tableau na lobaki na binonine na lobi c'est le président du Congo se trouve na Kigali bomoni yango te et si ka balingi ko sa réunion ya ba congolais render sa ke wa pake na Kigali ake na Kinshasa te. Il est allé à Kigali pour voir le président du Congo qui s'appelle Paul Kagame. Pour na koyé bi saye que voilà mboka to pesio pompe to pié ngai bi yona biso permettre biso to pié le quoi ndenge ba récupérer ki ba banine ba deux montagnes ya nini ya déchets na Jekamine. Mwana ya mosala o ya BBC mosala ezali kombo na ye Kanambe Hippolyte Kanambe obino bengi Joseph Kabila bangonde ba balongoli esika na mosala d'où ba kei koyebisa simplement na nani na Kagame balobi biso to ye kopesa yo un autre plan parce que bango nini ba yebi plan mokolo wa mpombo oyo boye Kagame nani Hippolyte Kanambe alingi kosala ye na Katumbi. Mais bango bazo sala pression sur Katumbi pona ko boma plan mokolo ba utiliser plan oyo ya bango plan B na Katumbi pona ko pistonner Katumbi ye moko d'où maintenant le cause mona ba réaction bozolo ba ozomona bezo sema na Kinshasa nini baba nini complot contre l'état et tout ça nyonso ezali tout simplement nini bangando bazo luka kolia na mikila na kati na bango parce que nini omoni que render sakende ki na Kigali a komi na Kigali a pesi planyos avant que ayamba ba nini ba marionetto ba kende ki na nini na Belgique a kende ki na d'abord ko bongisa tout le plan pona ko expliquer pe boye ba pourquoi azena besoin ya nani ya Kagame parce que pona ko benga na Kanambe et ko sala mosala ya ko benga na Kanambe ba militaire mais ba balobi ba militaire congolais ndenge bazo présenter na ba marionnette bazaki na nini kuna babino toze na ba militaire congolais derrière ba ko benga na Kanambe faux et ko benga na Kanambe ba ko ba militaire congolais te et ko benga na Kanambe ba militaire rwandais bazé na kati ya RDC bangonde ba ko benga na Kanambe sur ordre ya Kagame pour placer maintenant un autre praxis rwandais
pro-rwandais, ou ya, soit quoi, rwandais, t'es, mais vous allez pro-rwandais, soit katumbi, le gros, ça, soit kamere, mais bah, monique, kamere, to, beti, masu, awane, panzani, et zé, jusqu'au simbate, rouberoua, toko, beta, pet, zo, beta, bah, monique, zo, simbate, yango, moni, bah, zo, luka, kanzela, ça montre que, combat, tozo, menenga, nabino, et zali, combat, moko, makasi, et zé, combat, moko, et zo, pe, sa, produit, nango, parce que, bah, komi, na, kati, ya, lo, yenge, yango, no, moni, a, sirisi, na, kagame, tangwa sisi na Kagame kuna azongi yangwa na Kagame atindi mushiki wabo po aya kolanda ndenge nini makambo ya koloni na bango ya, ya RDC pe na ba ba, ba kolabo na bango ba kusangana kuna komo misala ko salema komo ba ku expliquer makambo parce que schéma na bango ezenini po na ko remplacer plan mokolo a komo bango bazé na schéma parce que bazé en même temps na appui ya États-Unis. Avec l'appui des États-Unis, avec la complicité, il y a Kagame qui a compris que pendant qu'on garde l'intérêt, il doit lâcher Kanambe pe a Ndima plan au bango bako pe ça est choix yanani ya Katumbi qui est maintenant en avant-plan, mais pendant qu'on si ko salani ni mosala ya nini ya Katumbi comme Katumbi a zeni na nini étoffe oyako ko joa nini tous les congolais té ko tia bango ensemble balobi tika maintenant to bongisa ezala entre kanini Tshisekedi lokola zali na ora to kamata encore un autre praxis congolais une autre marionnette au bango ba yebi ko utiliser yende ayako pesa maintenant crédit lokola bi a maintenant kat Tshisekedi a rassemblé les congolais autour de lui mais eze pona yete eze pour Katumbi et puis nini Katumbi parce que Tshisekedi ne sera jamais accepté par les occidentaux le pauvre y a comprendre nanu angote il ne sera jamais nakuzungela ngo peut-être tout à l'heure mais nini ye loko tikali na ewana baze ko utiliser simplement na ye na mwana na ye azotambola kajo bazo basima na ewana baze ko utiliser bango parce que nini vision ezalite conviction ezalite. Et c'est pour cette raison que Ozomona Biloko Nyonso Basaliwana ezali tout simplement nini un problème mentalité ya biso ba congolais. Tous est toujours utilisé comme des objets par des occidentaux, ba américains. Na ba mosusu ndenge lokwa na ote koloba. Ba ye ba lobi bon lokola na mois ya septembre. Ce qui est commis dans le mois de septembre, na sanza wana est commis que et qu'on a établi que nini possibilité à cause de la élection avant décembre et qu'on a les sous-outés et si ka bango ko déclencher plan B na bango yango wana et plan B wana balingi ko déclencher yango pour que avec l'aide ya ba rwandais basé na kati ya mboka avec l'aide ya ba américain ba luka ko sala nini o ba pe en utilisant Nani Tshisekedi, ba din e UDPS, ba luka ko benda peuple, ko sala simulacre ya révolution, que ba bengani Kanambe, ba jui maintenant un gouvernement de transition, ba ti sur place, pour que ba continue œuvre na bango, ndenge na outi ko expliquer bino. Mes frères, vous posez peut-être d'autres questions, je suis prêt pour tout ken na bozindo, mais pour comprendre simplement une chose n'est na ebisa kibino au moni wana exemple na lobaki que un peuple qui n'est pas libéré on ne peut pas le libérer et ici ezali un cas beaucoup plus grave une élite qui n'est pas libérée mentalement comment peut-elle libérer un peuple na tikeli bino ba jeune bo répondre ngaine na question wana élite oyo politique oyo ye moko aze esclave, aze ko utilise ye comme marionnette,
bakoko bako sala ba makambo ba konkote makambo ti ba jouer ba bi yako jouer role tel et loba kengai moto na organiser conclave yo kuna jouer role bo yo jouer role bo so ke si bo jouer serial bo memi rapport bo e bo pesa ba e ba e bo temi na garde à vous ba kaboli bino ba cadeau lo kola nini ba chocolat lo kwa bana ba kende ko jo chocolat ya noel ya noel e pena papa na père noel alors ba elite ya modèle wana basé na no liberté ba ko libérer bino komo bino moko bo répondre na question na zongi seri bino malo balibit. Merci bande ko bana Congo bolandi da boke bi pe bo yoki ndenge nini mesonore mbanda azai ko tali sabiso mwango yezekaki na mboka Jeval sikani bazwa maki elite azai na no liberté a ko libérer peuple motindo kali bana Congo tote ba pambate tozali na bakumbaya soki to konté na bakumbaya lobi mboka oyo ko kende mwana ya Congo peuple congolais ozali ko landa na Congo partout sika bozwami to telema biso to kobisa mboka oyo Congo lobi et soki to kosala ngote ekozala kolela pe ko swami no na koleka mbango epai ya ndeko na ngai Jerry oazwami bongo na radio Bosembo na pesa ye maloba bongo to kende penza na ndenge misa eza koleka alors ndeko Jerry maloba mboka yo. Merci mingi kulutu libitala ko pesa ngai maloba lisusu na kati ya interview na biso ya mokulu ya poso. Sans tarder na koleka mbangu na mokonzi président national ya Apareko, le père de la résistance patriotique congolaise na kopesa ye mbote. Merci Honoré Mbanda, mbote na yo sikozali. Mbote mingi Jerry. Président national ba média belge balobi ki Etienne Tshisekedi a réussi pari moko impossible selon bango ya ko rassemble classe politique congolaise na Genval. Et bato ba komi komona te ya aucune raison ya ko espérer lisusu tina ya ko bengana vraiment kanambe avant décembre 2016 ezalité. Bongo na malobo nyonso na mutuna oyo mais Honoré Mbanda yo lobi boni. Balegi na ngai na uti ko yebisa bino yango pe na ko kende peut-être na un peu plus de détails. Oyebi nini na sale la kibino livre avec Patrick Mbeko la stratégie du chaos et du mensonge. Ozomo na problème o monene biso ba congolais to zena ngwe ze problème ya sémantique ya ya nini ya presse occidentale. On a zobenga o média mensonge. Tango bango bazolo belabino omoni eloko bazo sala wana ah voilà nani Tshisekedi a réussir ko rassembler ba congolais mais leki na ngai il faut na botu na ki a rassembler ki to banda d'abord wana nani a rassembler nani ba rassembler Tshisekedi ou c'est Tshisekedi ki a rassembler c'est là tout le problème nani oyo boye a financer nani a concevoir nani a organiser nani a orienter et sika basala ki basisi nini ya conclave rapport bakende ko sana nani Tshisekedi mota président ki ba travaux mais ndenge nini après ba travaux wana ba rapport wana beke mati e ke lisusu eye eke e pa e mosusu pona nini il faut biso ba congolais to fungola miso balobi ke a rassemblé bani ba congolais d'abord rassemblement ya opposition mais est-ce que loko ezala ki na kadinani na Genval ba bande konanga est-ce que vraiment là il faut pe ozala expert pour comprendre yango na Genval banani bazaki rassemblé bato bazaki rassemblé na Genval est-ce que bazaki ba tu ya opposition bazaki na identité moko le loko ki kolobananga ke Francis Kalombo azay motu ya opposition a démissionné nan na PPRD té alobi ke abimi a démissionné na ba fonction o ba pesa ki na PPRD mais atikali membre ya PPRD pe ayé ko sa ko assisté na ba réunion na bango pe ba ni ba yambi a zena kat o wana obengi ba tu ya M23 ba to ba bomi ba ndeko na biso ba bomi so e biloko mutunya sa yebi ke M23 e biloko ba Rwanda ba représentant na bango ba zena kat. So kinga na lobi na bino bande konanga que rapport oyo bakende ki ko sale la Didier Randers ya ba résolution ya ba travaux na banini oyo ya bangwe le kaki na conclave ngai na zwaki ba rapport wana avant
ebima na presse ba yebi sabi non ndambo na presse avant ba kende ko sa rapport wan me bo tuna ngai ah na joie ki yango komo so na ebi sibi no bo kondi mate ngai na joie yango na ba réseau na ngai ezalaka zonga zonga na ipolitique kanambe na Kinshasa avant même que bino boye ba résultat ipolitique kanambe ayeba ki nyonso na Kinshasa poni po batone bazay na kati kuna bazay ko tinde la ye bo kele rassemblement bino mo bota lo bindenge ko tambola na kati wana ba tope batondi comme ça bazay ba po bazoye ba nanote est-ce que pa inini ekolonga lokola maintenant ba yebi ke ba maître na bango ba belge na ba américain bazali kote o ya nini ya contre kanambe sika bango nyonso na kwa bazui courage bazo potaka na nini wana mais il n'y a pas de rassemblement Tshisekedi n'a pas un rôle quelconque Tshisekedi azali un pion biloko bozo mona wana ba leki nange ezali remake ya Lemera tala ndenge basala ki na Lemera avec Laurent Désiré Kabila Pebo omona ki ndenge basali ba biloko ba boutique biloko na bango titango esili babito luka congolais moko aya paja po ekoma crédible bake kozwa Laurent Désiré Kabila na kati ya ba makina na ferme esika fanda ki na ferme azosalaka ba trafic na ye ba ekotia ye ndenge okoka komona ki babi ah motango tomoni aye na mapapa na sandale alembi kutu aza atemi azotalaka plafond voilà c'est la même chose au bazo sala ba eko meme tata yo alembi na ye bazo sukumaka ye devant caméra et tout ça pona nini po siko ba sengeli na ba mise en scène o ya bango wana pour que nini ba koka ko faire croire na ba congolais que eze biloko na bino mais eze biloko ya nini ya ba congolete problème monene si que je wana boko permettre nga peut-être pour poser question wana sur Etienne Tshisekedi ngai nazooka nde yeba wa mingi po tata na biso wana kulutu na biso wana nayebi te soki il y a un congolais aze plus aliéné que ye bolimbisa ngai ezali probleme ya débat te mais probleme oyo ya aliénation mentale po tata wana ami pesa corps et âme na molimo na ye nyonso epai ya bamindele epai ya ye moko abengaka bango badécideur naebi te soki bato bazalaka pembeni na ye bakokaka koede ye omoi na kosala mwa analyse po mémoire na ye ezonga moke bauti kosala ye makambo en 20 ans seulement wabwe baumbi ye combien de fois na nini na 1990-95 periode ya conférence nationale bakamati ye batie liboso bamemi bato bazalaki pembeni ya mobutu nyonso bakengo banini bato ya UDI bake kosopa bango tout autour baitilize babelge bazweli ye bato ya ba UDI baye kotiela ye na kati ya nini basali isoral eso eprofitaki na nani na kengo wadondo mbula mibale après tango gere ya est ya invasion ebandi na est ba utiliser kaka ye lisusu ah yo kende liboso mobiliser ba peuple congolais contre Mobutu mobiliser bango nini guerre ya nini ba soki to bengani Mobutu yo tokozwa yo ba bengani Mobutu bakamati Laurent Désiré Kabila bati yamiba 2004 akena San City ba Rwanda ba memie na San City ate yaka opesa credit na San City to kobongisa po makamu yeso tu na transition moto tia liboso ba zongi kuna Rubero na nini na 2006 po na nini na ba election lokwa ba mona ki ke zakin ko zwa credit ba bi yaka to ko soki okoti na kati to ko prolonger ba mandat pour que ba candidat ya UDPS nyonso ba mi ba kota na kati et tout ça ba mpui la ba yaka ko mona nga na Paris na bi boke ba bino boni boye baba ba kokosa bino lisusu mpui la azali wana alobi nini grand frère ose na raison na ko kende ko convaincre ye il n'a pas réussi ba nini Tshisekedi ami inscrire na nini na dynamique élection
Babwa ki Libanda, IDPS a mi inscriva même été. Na 2011, yewana zongi na bi metagni le grand frère. Ti ke la bi son zelato, tout peuple a kita nan zelato si sa makambo te. Cette fois-ci, en 2011, les décideurs m'ont donné les garanties. Ils vont faire tout pour que nini ba élection ba koti en gaiwana. Ba élection sa mi, alon na bi onaye bi si yo oko gagne ba élection, mais ba décideurs na yokuna ba koti a moto mosusu. Et oui, ça l'a mis, Kanambe Atikali. 2016, il y a eu l'issue, même tata, il y a eu zongi, ça y est, l'issue, que bah, il y a eu utilisé, pour aller à ça, nini, à kamata, ma kambonyos, au moment où biso, tozo, koma, ma kambe, komi, pene, pena, souka, aya ko brouye, nyos, pour, bah, kamata, bah, zongi, pena, nani, et pas, na katumbi, nini, na pona, pona, ba, rwande, et puis, pona, ba, paye. Boni, boy. Alors, tout ça n'a pas porté à comprendre la question au tout Nigérie. Ce n'est que normal que presse belge et baloba que ah oui c'est le rassemblement. N'y a pas ça, c'est baloba là qui binoni ni na Laurent Désiré Kabila, libérateur. Mais Bomi le libérateur nan. Question nan a tout ni na Tshisekedi na moi na ya Tshisekedi ya d'autres inda papa na liwa. Laurent Désiré Kabila ba décideur na bino wana ba yaki na ba ba tie na tete ya mboka me tangu ngonge koki ba ngwa ba ba pikoli et ba saki mobutu ba sali Laurent Désiré Kabila ba zo sala kanambe bon ba osa atende na ye na zo ngseri bino malo. Oui, merci président national na kozong si la biso penza e ya na motuna oyo na utaki kotuna. Sans plus tarder, nako le kambangu et pa ya ndeko na biso Grégoire Watupa ya Congo Horizon pona azomaloba. Ndeko Grégoire maloba mboka yo. Merci mingi ndeko Jerry kopesa na maloba. Vous allez kouta na ngabo ya Radio TV Bosembo et Sengo penza ya kozala na mokonzi ya Alliance des Patriotes pour la refondation du Congo. Monsieur Noring Mbala Zamboka Tumba, tout juste récemment tozala ki na ena mboka ya Berlin. Toujours au service de la nation, Azako Betama solo pour la éveiller conscience du peuple congolais vis-à-vis à bas enjeux. Ozali Koleka Nambo Kanabiso, le revoici aujourd'hui à Edusu Nabameda Nabiso patriotique pour sur le peuple congolais. Alors Kourou Tonoring Banda, le Sako et Palayo, et Sika Ozami, quant à moi, Nazali Namotuna, Yakotuna, après Yabaninga, Ezali à propos, il y a attitude quelque peu bizarre et inhabituelle, il y a Hippolyte Kanabena régime naïe vis-à-vis à ma politicien. Oyo ba ki na mboka ya Belgique na conclave ya Genval to mona ki ba sans awe eleki mokolo oyo ba politicien ba kenda ki na mboka Sénégal précisément à Gorée pour la reconstituer oyo ba benga à Front Citoyen to mona peza ou toyoka ba menace ebele ba menace sévère envers ba politicien congolais. Mais tozali ko kamwa que cette fois-ci Hippolyte Kanambe ou bien peuple azali ko kamwa que Hippolyte Kanambe atiki ba politicien ba bibi na mboka sans inquiétude bazongi pe na kimia nyonso. Alors et le koni nezali koleka et d'autre part mokozi tozali en même temps que constater que Hippolyte Kanambe bien qu'atiki ba ngo ba bimi azali cette fois-ci ko remettre azali ko rejeter en bloc toutes les résolutions ou ezala ki prise ou bien ikana nyonso zama ki donc na conclave oyo ya Genval na mboka Belgique. Alors yo en tant que leader de la résistance et moto oyo au sala kamanso avec antenne na yo zali placé au sein régime d'occupation mais qu'un peu comme c'est biso et lo koni zali ko bon moment si ma ya attitude oyo ya Hippolyte Kanambe na régime na régime d'occupation je le ring banda na e pa na yo. Grégoire merci la moto na yo ezali et anoje simple basé au moni bangwana ba komi na kati ya loyenge ze marché des dupes retenir ka ke lokono bino na te conclave ya nini ya Genval et ze inde marché des dupes. Pourquoi nazo benga ngo marché des dupes po avant ba ke na congrès wana na nini na réunion wana motunyo saza o kanisa ke c'est à ma faveur c'est à ma faveur ya ngo ba benga ngo marché des dupes. Ça dit bozo kende motuna moto azena plan B na ena mo Congo me moninga yebite. Motuna moto azo kende intention ko umba moninga. Avant que ba kende réunion o ya nini ya Genval, Kanambe a joa ki deux promesses ya ba deux grands rabatteurs.
ba rabateur ba kepona ko kubinga ba kongolais nyoso ba kende na kati ya rencontre ya nini rabateur pona bande ko na bisho ba kongolais e bato ba tinda kabango ba kende abia boyae réunion ezali boya ko kende ko convaincre ba tupo ba ya ba mwana e deux grands rabateurs wana ezaki Moïse Katumbi na Etienne Tshisekedi. Moïse Katumbi apesa ki na cadre ya plan mokolo ya apesa ki pe garanti na motuna e ke azo nini rassemblement wana eko salema en faveur ya ye Hippolyte Kanambe. E pa ya Etienne Tshisekedi ndenge ba joa ki ba mbongo yo ba joa ebele na yebisa bino wana il a fallu pona ye zaki ou bien azongi sayango ou bien asala mosala ya ko rassemble bato pona ko permettre na ye nani Kanambe asala transition na ye a glisser facilement mais bango pe na kati ba joa dini par na bango pona ko diriger gouvernement alors moni c'était sûr que tango nini conclave wana ezokende na tete ya Kanambe na entourage ya Kanambe bazaki komi agité mais Kanambe ye moko azala ki a l'aise yango no moni a facilita ki sorti ya bato wana nyonso même ba Gabriel moki ya nyonso ba joa ki nini visa mais ye moko lokola veyi azayi patriote a boyi albi na kokende na eloko na eloko wana te. Alors moni tino ba nyonso ba kende mais sika ye Kanambe a ye bakite ay que na kokende sika ba ke kuna il y avait un autre plan B o denga na uti ko limbo la bino na début qui est initié par bato ba tia qui est na pouvoir ba belge ba américain na ba rwandais oyo ya tuchi power dirigé par Paul Kagame que bango ba uti maintenant ko ndima alternative mosusu. Atango bato na yo bakendeki na kati ya réunion kuna ba pesi ye maintenant ba rapport que awa makambo ebebi ezeyi lokola ndenge bayebisaki yo te ekei tomoni yango ba récupérer ekomi contre yo d'où omoni ndenge ye sikoyo aye kokoma lokola ngando parce que omoni na kati ya pianini ya PPRD kuna na entourage na ye Kanambe eze sika combat moko monene bakomi divisé dans deux camps. Bah mon sous basé dini ba pour les méthodes fortes basé qu'au pousser il faut utiliser ba méthode forte bah mon sous balobi non local à tozé na ba américain ba belge ba nani au talabé na katia réunion ana au moins qui que même représentant spécial et États-Unis azaki dans la salle donc les biloko yo il faut botar la kaba signe ba signe et wanezé ba tête iceberg ouais ils botar les sacs nini libanga ya monene zena se ya mai alors na babiloko wana nyoso tangu Kanambe aye kotala bi bon loko le komi boye il faut alors komi guerre bon aye oboko mono lobi ma nini pito pale moko ya monene kokota na kati na bango okomona lobi meme bato bazalaki na nini na Genval tango bakozonga bokomono ba retournement de scène ndenge kosalema mbongo ekotambola pe bino moko bokomono parce que tozali na classe politique te tozali na élite politique te tozali kaka na ba marionette o baze ko pota pona mabumu na bango alors ba tiba singa baze ko beta baze ko benda pe bango baze ko bina bino baze ko mona ndenge ba marionette baze ko bina o mona ndenge lokwa ba saka na nina na ba television o mona ba tiga na marionette aze ko sala bo me moto ya aze ko loba aza derrière bino zo mona marionette ka sike ye moto azo loba me ye moto azo loba te maboko nde zo sala mouvement me moto ya zo loba aze na se ya mesa tala makambo ezoleka na Congo lelo pona biso yango wana nyonso bozomona wana ezali mise en scène alors mise en scène ezaka na limite nango lokwa ndenge balobaka jongleur ta o jongler ti omona jongler akufa kaka basingana emoko ekoya kobloke na mongongo nazongiseli bino maloba. Merci mingi mokozi et pona bialo na yo kitoko. C'est vrai, peuple congolais, azali na classe politique te, nous avons seulement affaire à Delarbin, ba vrai Kumbaya. Ndenge moko uti ko pesa ndakisa bato oyo bazali au service donc ya ba bourreau ya peuple congolais yango peuple congolais ye moko il faut m'y prendre en charge
pour ami libéré, donc grâce à Yomoko, leader de la résistance, au Télémissi Bango, Lelo. Alors, pour moi, sans en tarder, Tika, Naleka, Nalombango, Nangamboya, Radio TV Bendele, et Paiwapi, Kulutu Libita Libongo, allez comme vous retrouvez. Kulutu Libita, Naye Panayo. Merci Mingi, Ndeko, Grégoire, Watupa, Kozongi, Salisusu, Maloba, Nangambo, Nangana, Bandi, Bandeko, Mito, Dabisu, Fungwani, Mwana ya Kongo, Totika, Laba, Kumba, Yate, Arme monene angoyo mesonore mbanda zae kopesa biso, mumu inde nini a etale nyoso yo, komplo na bango, mes noaro bakene ko sala, kasi biso, na barabino visionnaire, ifo azala, azali mwinda po na kotali sa biso nzela, esika nini tuzae yo kekende. Me mesonore mbanda na bazi, na ibande da motuna yanga olubaki, meme esika bango nyoso oyo bayaki lobi ba politisien, soa disant, oyo ba zongi mbangu na kat na mboka, babali ko benda na bakomi distance tonto yeba banani na banani soko yebi me soko yebite tanisa biso penza rezo ya makasi ya ba distance na bango pourquoi ba du distance ba loba ke loko ezay malamu po na peuple congolais lelo ba ke ko comprendre ke loko ezay malamu te po na peuple congolais to ba gato na bango nde po bango ali gra toujours gato tant sou bazali sa traité na ba gato na pari ya gato na bango malamu pa yo mokondi me sonore ngwanda za moko atumba. Lei che vita na oggi qui e bisò tutta l'era, na petetro io chi Olanda che inga malamo te na ebisio na lobi na kati na batu oyo bakende ki kuna na Genval e bele ba pesa ki deja kanambe promes to kei kuna pona yo. Bo barabater mi bale o na tangi wana ni, ba mindele ba decider ba tuya nini ya ya mafia politico financier ba récupérer bango pona schéma oyo babanda ango depuis 1996 epe na biso mais na kati ya ba politicien belé ba keikuna basé un pied dedans un pied dehors le kinanga comment des leaders politiques comment une élite politique oyo ye moko azali esclave pe a servi na ba puissance mosusu a koki a libéré peuple na ye. Est-ce que ezali possible? Maintenant, ba pa fait, eze ko pesa, eze ko talisa bino bana ya Congo. Eze probleme ya débat, eze probleme ya observation. Bino moko boze ko mona. Comment classe politique e sika tozo lo ba chaque fois que tozali lisusu na classe politique te yangonde eze ko pesa biso retard po na libération ya Congo parce que moni sika nini ba vocable ba nini ba stratégie ya presse occidentale nyoso ezali focaliser likolo na bango po na ko dévier le peuple congolais. Donc c'est ça qui est très important. Il faut toyeba que tozali na classe politique était une classe politique qui est elle-même esclave peut-elle vraiment libérer le son peuple de l'occupation et de l'asservissement? Voilà toute la question les kinanga bazi boyoki peza na ba biso to subi ya nonga pe na komi éclairer na kata na mutuna même mutuna etikali na biso ba na Congo. Est-ce que élite yemoko azali marionnette yemoko azali na esclavagisme? Est-ce que élite wana azali prétor a koki ko libere peuple azay na kat na bumbu tala motuna monsieur Noré Mbanda tike ni biso bana ya Congo esika bozwami na Congo pe na libanda na bazinga ebituna nyoso na lengelaki vraiment na sala bituna esulte na komi penza éclairé na maso monsieur Noré olobe biso na tika yobe na musala ya ko relayer message na pa ba congolais oyo nano to comprendre te pe ba o ba comprendre tous ala toujours mobiliser pour to komi étape ya suka na kozonga mbangu pa ya sene oyo penza azali kobongisa pe ko encadrer biso nyoso na kati na émission ya lelo SNE na zongi epai na yo na pesio baloba soki okosukisa to okopesa na ndeko géri malobo mboka yo nga penza na zongi nsima. Merci mingi Kulutu Libita mpona kozongisa nanga maloba. C'est vrai, peuple congolais na poko ya lelo azali tamoa. Nous avons ici affaire à un leader politique, Azali Kola la Pongité, Azali Kola remue ciel et terre, Azali Kola la thé, Moussala la yobe, Kosala, Moussala yamboka. Alors, peuple yemoko Azali témoin,
Donc récemment, nous allons quitter la Moka à Berlin. Le revoici encore une fois de plus sur nos antennes pour améliorer sur le peuple congolais. Merci Mingi Kulu Tonore Mbanda. Pour la moussa, vous allez pour ça, pour la Moka Nayo, Banco Konabiso, donc Bakoye Bayo Gré. Alors sans tarder, surtout n'est pas comme nous sommes là, na kolika na moninga na ngai ya Radio TV Bosembo ndeko Jerry Kalate to meka consulter petit à petit avec entretien ya monsieur Noring Banda Zamboka Tumba o ya pisi biso vraiment occasion ya kosola nae na pokwa na lelo ndeko Jerry nae pa nayo. Merci mingi ndeko Kigwana na ko pesa ngai maloba pe to komi penza na monite litono nyoso to zaki na ngo président national a siko ya nola yango. Et ndengolobi bongo na biso penza ezwi moi to komi ne sika yango kasi na suka po makambo ya conclave eleki na jeval et pesi moi moto mingi et pesi pe moi makele mingi na masolo abandoki yango na koloba na kotuna na président national conseil ni to orientation nini akopesa na biso ba congolais face na propagande oyo ya conclave oyo ya baloki mais honoré moi na zone selo maloba. Merci mingi lek Jerry na eloko ya liboso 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 vena na lingi na attirer attention ya bino ba jeune patriote pe ya peuple congolais bokwe na kati ya motambo te motambo ezay nini omoni balobi bazolo bela bino abia sikobu to sangisi biso nyoso to sangani po to benga na kanambe omoni phrase wana eko risque e Eko sabana ya mboka mingi. Po nini po, omoni mindele bazalaka ko etudie, ba etudiaka, bazena ba expert na bango na terrain. Ba yo kinze mbo yo peple jeunesse ya Kinshasa yembela ki kanambe. Na ba matanga nyonso ye utaki koleka. Yebela. Ba yo kaki meme na coupe, tango tozwa ki coupe d'Afrique. Ba yo kaki nenge peple yembela ki kanambe. Yebela. Okozonga na Rwanda. Alors balobi ah donc maintenant il faut tokota na kati ya logique parce que peuple local a azui message ya ya libération soki to tikie akokende na direction ya libération. Il faut tokamata kaka vocable wana to bengana kanambe lokwa peuple a lingi to bengana kanambe mais biso maintenant to ti a chemin na biso kubenga na kanambe eze kwa mwana ya mosala to longoli e puis to kanambe to nini to kamati marionette na biso toti e peuple akobete maboko ndenge ya salaki e même schéma ba salaki na mobutu yango ezo zonga baleki na ngai na lobite ke kanambe azelo kwa mobutu parce que kanambe aze mopaya mais le schéma ya mindele ze nini soki bati marionette balingi ko longola marionette bako luka vocable campagne moko batia na motu ke côté la ba congolais comme quoi ezay pona bonheur na bango alors que situation eloti ka la statu quo ndenge na ebisa kibino bazo luka ko changer chauffeur po ba garder motu kanabiso na marchandise na biso po chauffeur wana kombo na ye Katumbi kombo na ye Ruberwa kombo na ye Kengo a meme ma marchandise wana akende na yango na direction oyo bango balengeli voilà bandi konanga il faut que peuple congolais akeba yo moni bato ebele abi oui mais maintenant message ba yedi biso na pareko yango na a mais maintenant moni to yokani tout le monde to miti ensemble pour to benga na kanam mais qui vont chasser kanam. Oh non mais ba militaire toyoki to bongisi ba militaire ba nakati na bato ba yekuna nyoso botangela ngai nani oyo boye azalaka akoki ko rassembler ba militaire congolais aujourd'hui azate mais ba militaire ba ba promettre que armée a koza derrière bango eze armée rwandaise oyo eze na Kinshasa oyo eze na ba Congo oyo eze na Kabina oyo eze na nani na Katanga oyo eze na Équateur. Et ça, l'armée rwandaise. Bah, qu'on joue à moto et à bango, bah, type, situation, qu'on coma 10 fois pire. Pour to libérer mboka. To keba na langage, bah, zolo, bah, maintenant, toujours, il y a toujours chassé, toujours, keba na lobby, na zo bêta, c'était là-dessus. Parce que le danger, la seule conclusion, oh, yo mindele, bah, l'engeli derrière, et ça, l'y pona qu'on dévier,
le peuple congolais na dynamique oyo ya soulèvement to sali yango ba kamata yango koma na dynamique ya nini ya simulacre ya révolution po ba joa motu na bango bati na tete ya nini ya mboka machine ya occupation etika la lokole zali yango wana na lobby bino boye ba une chose bande konangai ezali problème ya ya combatte ya débatte ba to oyo bazali ko sale la bapaya élite dirigeant politique oyo azali a servi pona bapaya bino bondi mabango lisu na kati na bino te eza na kati ya mboka moto aye obo bimananzera poto kende ko benga na kanambe lokuta toko sala dynamique biso na bino na dynamique ya soulèvement populaire pona ko bingana pas seulement kanambe pas seulement omoni réunion ici que salemi na Bruxelles ba belge ba kei ko bolengele yango na nini na Kinshasa te ba keine na nini na Kigali de Kigali ba ye na Bruxelles ministre oya mwasi ya mopaya na nini na Kigali aye afandi na Bruxelles pona kolanda parce que biso mboka na biso na momoto zolo be komi sous tutelle eze deja ezo kende maintenant po e koma e panzana me bati yango sous tutelle ya ba belge ya ba rwandais ya ba américain po bango ba diriger makambo nyonso na mboka na biso bande konanga soki ezalaki ke bato wana ba ye po ba ede biso tobi manakati ya buumbo ba tibiso ngai na kuki ko pegisa bino bumi joindre na bangote mais soki ba ye po ba lali sabino pongi po te ba gagner encore 5 ans 6 ans 10 ans alors là ba kozwa honore manda sur leur chemin ntoko bune tumba yo ti tokolonga parce que ta toujours pe ya toujours kufa bana o ba zoko ya ba kotambola liko na bibembe na biso po to libere mboka mais biso toko livrer toko libere mboka yo de notre vivant de notre vivant na kati ya mikolezo ya tozo libere mboka oyo toko tika yango ekenda te alors botika komi distraire na biloko wana tozonge la dossier important dossier ya beni dossier ya charnier de maluku omoni ba biloko basali nyonso po nini po balalisa dossier ya beni pongi toyeba lisusu teke makambo ezaki na beni bato bazo kontinue kokufa baleki na ngai kuna na est bazo kontinue kokota kanambe sika ze wana abengisi maintenant dans joie qui rapport wana na motu na ngai antenne na ngai moko na nini na kati ya ba service sud-africain ayebisi ngai alobi mon frère bosa la attention parce que biso to jui document wa we kanambe a jui accord a so a jui a nini a bongisi na nini na Namibi batindeli e bini bazo bini bazé en route ba musu ba okoto na makolo vers Katanga ba musu ba koyer par avion 3500 nini militaires spécialistes ya guérilla urbaine ba guérilla urbaine wana contre qui et c'est contre le peuple congolais ezali pon bezé biloko wana nyonso tout pour ayebi que o elengele mina Bruxelles kuna yepe akomi tikate me makilo e kosopa na ekozaya nani ya ba congolais yango wana na lobi bo linga lisusu te kozala distrait il faut biso nyonso totelemen pe to accélérer système ya ya libération biso nyonso to teme likolo biso nyonso to mi soulever biso nyonso to tambola pe lo kwa ndenge na yebisaki bino to kopesa bino to zai na deja na ba ekipe oyo ezai kotravaille mpo na baencadrement na banini mpo il faut to terme to kamata mboka na pesi bino merci mingi pe nakanisi ke babino bapanzi sango ya nini ya média patriotique bobete sete bobete sete maintenant il ne suffit pas que baloba on chasse kanambe pour que qu'on croit que nous menons le même combat toujours balukaka ko utiliser ba sémantique na biso pona koluka ko endormir le peuple pe à travers sémantique wana basa biloko na bango voilà message na pesi bino pe na kozana bino serré soki na moni ba situation esengeli ke na intervenir na ko hésiter te dès que mon cabinet me fait signe na ko zongela bino pour que tokoka okende liboso nzambe apambola bino et boboto na kati ya mboka na bino yoso qui commence bien a fini bien to komi la souka ya entretien na biso avec mokonzi ya apareko mpepere ya résistance patriotique congolaise monsieur Honorine Banda Zamboko Atumba kulutu sika ozwami
Merci encore une fois de plus pour la disponibilité nayo ou la question de pourquoi les lots. Tout récemment, tozalaki nayo na mboka ya Berlin et pas ewapi ozalaki obeko beta masolo na mayimatali mboka na biso pona ko telemisa peuple congolais na kati ya dynamique o ya kosikola mboka na biso. Merci aussi mingi na baye banso o bazalaki branché na ba media na biso patriotique Radio TV Bendele, Radio Bosembo mpe Congo Horizon. Peuple congolais boyebi ezali grâce à ces médias patriotiques que biso to réussir donc concours circuité ba média oyo lokuta média mensonge oyo à longueur de journée musa na bango ezali obé kobebisa mito ya peuple congolais na kokosaka bango sur ba vrai enjeu oyo ezali koleka na mboka na biso na yo na pokwa lelo to sololi lisolo oyo etali situation ba bengi conclave ya Genval na Belgique ou bien messe noire ou messe ya Baloki et pa wapi la pokwa lelo oyanoli mpe na clarté nyonso ete eloko nyonso eloko oyo ezalaki initiative ya ba cartel mafieux ou ba lobby mafieux belge kala o ezalaki kobengama na kombo ya la haute finance belge. Objectif ya cette messe noire initiée par Baloki oyo ezali ya ko maintenir dans mboka na biso système ya occupation mais en essayant seulement ya kolongola moko ya ba mayon ya tutsi power ezali na mboka na biso en l'occurrence Hippolyte Kanambe alors que biso ba patriote congolais nayo elongo kulutu noring banda tolingi obe nto timola misisa nyonso oyo ya régime ya occupation. En même temps, la pourquoi les lois relatives au peuple congolais que peuple congolais azalina élite politique ité, nous avons seulement affaire à Balarbin ou bien Kumbaya, bato oyo bazali ko utiliser statut na bango ya ba homme politique obé pour na ko vénérer ba mentor na bango ba yo bazali ko boma peuple congolais. Na mutuna oto tunio à propos ya attitude quelque peu bizarre ya Hippolyte Kanambe vis-à-vis ya ba politiciens na kobima na mboka une sorte ya largesse manifeste honoring banda olobi ete et oyo lekaki na Belgique ezalaki messe ou bien marché des dupes et pa wapi Kanambe yemoko azalaki pe ko espérer ete dilay koleka akomeka contribuer ba congolais po ami maintenir na pouvoir na motuna ya baninga concernant ba media internationaux pe media belge o elobiete Etienne Tshisekedi a réussir donc pari moko munene ya kosangisa classe politique congolaise honoring banda o lakisi na peuple congolais ete Etienne Tshisekedi a sangisi motote yende moto ba sangisi e pa ya ba lobby mafieux belge po ba utiliser comme d'habitude. Kulu ton ring banda ou hésita kite ko aborde point oyo ya kola ki sa ete na manso oyo eleki na mboka na biso peuple congolais il faut atika la vigilant pour na ko détecter ba stratégie nyonso oyo munguna azali ko mettre en place pour na ko continuer konyo kola biso alors jeunesse congolaise il faut absolument etelema peuple congolais azali na classe politique te nous avons seulement ba kumbaya ba élite politique médiocre aux alliés au service donc il y a Bapaya et pour la cosu qui ça tika toloba été bilion sous la qui branché la pourquoi lelo merci mingi pour la fidélité la bino to commenter jamais kozonga la bino bolandio no ring banda pour na ba déchets seulement ba déchets ya minéraux boka la biso ba loki ba ko corrompre yé pour appeler ça bango na valeur ya 50 millions de dollars alors peuple congolais na pourquoi lelo Moutouno tikel na mbo na bino valeur mboka na yo ezali valeur nini Moutouya ya République démocratique du Congo restez branchés quant à nous ba média patriotique to ko trouver bino na ba entretien de biso prochain merci mingi soyez branchés à la prochaine. C'est possible de...
voir fleurir l'amour cassé et voir les blessures de nos cœurs séchés. C'est ton corps possible. C'est possible de retrouver la joie brisée, d'oublier la honte, les souffrances des droits lésés, vivre le plaisir d'un bonheur tant recherché et jouir des merveilles longtemps rêvées. C'est ton corps possible. C'est encore possible de tout refaire et de voir venir des beaux jours pleins de gloire, d'écrire une nouvelle page en couleur d'espoir. C'est possible de renaître, c'est encore possible d'avoir bien faire la joie de ce qu'on a aimé. Oui, c'est encore possible de reconstruire ce beau pays. Il y a de l'espoir, de ce qu'on réussit pour cette nation bénie. C'est encore possible, la grâce est disponible. Jésus-Christ.